Depuis tongo kofilme na kofilme. Ezali na bato te, ezali na bato te. Ouais, peuple congolais, masolo ya babone ya masolo ya Congo Télévision, toza na route Elengesa, route Elengesa oyo ezali remorque esali vraiment mwa dégâts awa, parce que bo nzela na biso ya Elengesa awa eza vraiment bien te. Yango bomoni la polusu eza toujours na constant ya kosala constant quoi. Babone ya masolo ya Congo, bokota, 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 bosabone, bosabone ebele. Toza na route Elengesa sur pont ya Ngunza. Dégâts oyo eotosalama awa à propos ya nzela ekomi mabaku. Voilà. Voilà, c'est-à-dire que babone ya masolo ya Congo, tokota, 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 tokota. Toza na route Elengesa, route Elengesa. E bakonzi toujours bazozwa mokano ya kopekisa baremorke etambolaka na bamoi, mais bachauffeur ya baremorke, on dirait matoi na bango eza matoi mangongi. Remorke eyei tosala dégâts awa na route Elengesa awa, efini mutuka. Dieu, Nzambe azwa lokumu mpo bato vraiment bazalaki na kati ya Mercedes oyo te quoi. Oloba. Maman, bonjour maman. Chauffeur abiki. Chauffeur abiki. Ah, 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 ah. Bonjour papa. Oui, tozolanda. Loba. Ah, libulu ya monene, kaka bataxe, kaka bozofutisa kaka bataxe. Libulu oyo balekaka mikolo nyonso tu awa, batalaka yango te, batika yango kaka boye chaque jour. Donc banda basala nzela, batika pont oyo ndenge eza boye, esalemaka te. Nzela ekoma mabulu, mabulu, mabulu ya minene. Baconteneur ezobima na Lwanza wana. Tala libulu ya monene evanda wana. Bakonzi balekaka mikolo nyonso, wawawawawa, bakazwa bambongo, mais bayebaka te ke mabulu ezali awa. Donc ndenge eza boye, soki mokonzi ya mboka azolanda ngai, idée oyo azwaki mpona 140 territoire wana, alandela bato bazolia bambongo makasi. Elengesa basalango bien te. Elengesa ese ebeba kala, Elengesa oyo ebeba nango kala. Donc soki ntango mosusu ayebi ke balekaka a balekaka bien, Elengesa ekufa nzela. Donc soko bimeli kaka na Lwanza wana, avenue ya Tshisekedi, ya président Tshisekedi, yango mabulu minene. Donc soki mutuka ekoti wana, ondima kuteke mutuka eza wana, mituka kodinda, kobima. Tala kaka ndenge toza awa, zwa nano bato ya moto nano ndenge batelemi na mutuka oyo ndenge ekwei awa. Donc mawa trop. Basomba vignette, carte rose na badocument nyonso oyo atie wana. Mbongo wana azozwa ezokende wapi? Balandela mbongo wana, basala nano inventaire ya mbongo wana. Banda bandeki kozwa mbongo yango, bakosalela yango nini? Mosala oyo azosala, bamatiti ya baterrasse bloqué, banini. Baavenue awa eza bloqué, bamai ezoleka te, nini te, basaleté partout. Ye moko gouverneur de la ville, ye moto asimbi charge ya ville ya Kinshasa, alandela bamabulu oyo, mabulu oyo, baconteneur oyo ezokweya, oyo ezoboma bato awa. Landela mpenza baconteneur oyo ndenge ezaleli. Tala ndenge ekweyeli, ekweyeli mpo na condition nini, ndenge eza wana. Dédommagement oyo ya bamituka oyo na baconteneur oyo, azwa yango en charge, parce que nzela eza ya ye, ville ya Kinshasa eza ya ye. Azwa charge ya baconteneur oyo na mituka oyo ndenge ezokweya-kweya. A mabulu eleki makasi, mabulu eleki. Asala nzela, atika pont oyo, pont oyo esalemaka te. Papa, lobela bango. Alobi nasali nzela boye, nakoya kobongisa pont oyo. Banda akende ti lelo oyo, tala badégâts ndenge esalaka awa nyonso. Asala na likolo kuna tu ebele. Selon ndenge baza koloba, il fallait ezala deux bandes, deux bandes, mais tala ndenge asala yo moko. Tala point, bato nyonso bazali badindaka. So mbula ebeti na likolo kuna na Lwanza, ekatani, moya koleka lisusu eza te.